Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te. Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Osuki ye, osekaki biso, ofaye, onofaye. Nani yenyenga? Oui. Eh, quartier, oyo lupango nani? Lupango ya Paul Mwamba. Paul Mwamba? Eh. Paul Mwamba ya mwana, ah, lupango ya Nzaba. Nzaba. De Panama. Nzaba de Panama? Ah, tala wana na kote. Bongo lupango ya ya Mbwandu, maboko banki tete nda eza wapi? Tete nda. Ye na bandal. Mobali ya Rachel Puta. Eh. Eh. Ye asomba. Ye na bandal. Ah. Eh. Bongo ya akoma su na mbongo moko ya bio. Wana tete nda. Tete nda. Maboko banki. Pembe ya bio. Aspect ya bio. Ata mwana ba voiture ya bio. Ape na mwasi ya ndako ya bio. Bana na ye mpe ya bio. Eh, tete ndai maboko banki. Okozala makambo ebele bakasi mosusu bakoa mitu wa maboko alongwa kuna ovanda biso okokompa biso bamisusu mpe bapeta baclan bapeta nini bapeta baclan baplan seki misusu sala ta lupango mpe na bosi bosoza mpe kuna te biso boye wape na star tala plan osali nakenda kala loko Donc ozalaki ozalaki pipi kaka na avion. Ozalaki pipi kaka na avion. Nyonso. Eh noko. Nga mokolo mata na avion. Naye na avion te. Oye na nini? Nzela mai. Oh, na bateau. Ah so oye na metro. Te. Metro quoi? Na voyage avion mingi. Place nazalaki. Naye na nzela mai. Tokota tandi ozali te. Oza na eloko omemi ya te. Ba valise eza te. Ba valise? Te biloko eza na agence. Biloko oyo ya yo. Eh mema. Mais biloko pena oyo ya bien eza na agence. Biloko ya bien eza na agence. Keba na yo. Oboni boye ko. Papa, tya motuka oyo. Oh, nokwaye. Yo, batiaki tembe. Oh, nokwaye. Mwana mama, mwana tata na ngai. Oh, biza mama. Batiaki tembe. Bakosaki. Tika kimoyibi, tika kimoyibi. Botika obenga mawa. Eza likambo ya serment. Botika obenga mawa oyo eza mawa ya serment. Tata na bino akufa. Atiki mama na bino lupango mibale. Ya nanga Marisa nateki demi parcelle. Bongo ake koluka. Nabenga bino elekaka te. Bino mpe obenga nga elekaka. Obengaka ya, benga benga moyeleka na yango, eyali te. Se nazali na nzela mai. Na nzela mai. Akula ba clash ezalaka ebele ebele. Ah, ndeko, félicitations. Anke. So no, kuna kuna obanda obeta tennis. Hein? Obanda obeta tennis. Kuna? Eh. Kuna nazali professeur. Professeur. Nazo entraîner mpe na mosala nyonso. Nazalaki bilingue. Boxe. Osali yango bilieti kuna? Oh, na vaza boye. Oyo na vela te. Ezwi mwa forme moke, kasi obongwani mpenza mingi te. Obe ndenge ozalaki awa. Mboka mondele. Nyenga boye na mboka nazalaki so ayebi fa pasuka. Mpo ye aza moto ya monene, soki aye na akoliaka buke biloko nyonso kuna okomona aye monene. Et puis na mboka nayebi moto monene base moins cher. Nayebi baboutique ebele bawara. Libanda. Bongo biloko bongo basakosi. Sakosi yango bilo mosusu. Bilo mosusu eza tosambela. Topesa ta Nzambe. Topesa Nzambe merci. Tokangi. Topesa matonde. Matondi. O matonde. O matondi. Kolo matonde. O matondi. Nzambe soko ozongi te. Tokokanga bisaka na biso tokoya. Mama. O Nzambe. Toyebisaka Nzambe merci ndenge abateli noko. Alongolo napesi yo merci, eza noko na ngai. Akomisi ye ntina. Noko na ngai moko aye. Éternel mola. Topesi yo merci. Eza noko na ngai. Leki na ngai te loin akenda. Bala opesaki mama ya biso motema. Azongi nzoto nkolo. Ateki demi parcelle. Yesu ngai nasekaka. Papa ndenge aye boye ayeka na nasekaka mpa yo oza nazwa eyenga nakende na ye. Ngai nasekaka. Asali. Nzambe nasekaka mpo oza tobala. Omoni ngai Nzambe. Ngai nasekaka. Bao basolo salite Nasekaka mpo oza roli. Histoire ya mbwa epa na yo. Noko asengi nasombela ye mbwa, nasombeli noko mbwa, nakoma boye noko na biso. Ah noko, botala ne mama na ngai ya nyokwami azwi ndambo ya lopango ateki mpo noko akende États-Unis. Oh, noko na ngai mpe akende États-Unis, tobengaka ye elekaka te, tokutanaka te ata na WhatsApp ate na Facebook, partout na bareseau oyo nyonso aza te. Mais tala lelo aye, epesi scandale, epesi kanike na kati ya quartier. Noko aye, ah noko, ndenge oye boye, biso bana kasi na yo, surtout ngai mpe mutu mwana liboso sala na ngai oyo olingi, azwa ngai, asunga ngai, akomisa ngai na mbongo. Nde eloba tete ndai maboko banki, akoma na mbongo tete ndai maboko banki. Bwandu mobali ya Rachel Futa, pembe ya bion, elongi ya bion, mbongo ya bion. Ah tete ndai maboko banki. Yana tike yaka jwa naka tike banga yango ezali bazotuna yo duye na elaba yo tala na tata na peta bana. Toi, tu me connais. Eh, voilà la moto. Yo. Oyo leki na tika ye. Oh, yana bateka lipopo na États-Unis. Papa, oyo eza mosala. Likambo te, tata na ngai bapesi yo boni bino bokoki kozwa ndanga na bino. Yaka, eh, chauffeur yaka. Osalaka bongo boni. Non, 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 la soke. Na muta poto. Omosani. Na jeu express, fongola fauteuil. Akota na mata susu likolo ya motuka. Tout droit chambre na ngai yango. Tika kosa. Nani asoki na kosa kosa bongo. Otala bendele te. Otala bendele. Moi mpe eza makasi. Yo kende mosana ya. Moi eza makasi ndeki na ngai. Au revoir. Kosa bongo te. Mboka oyo basofe ya bato opesaka bato motema mpasi. D'accord. Baza bakanda. Bosombela noko mwa eloko amela. Nokomelani. Ngai nabimisaki kesa ben. Thank you, thanks. Te mela boni. Na moi boyo te koka moi oyo. Yes my baby, thanks. Non, awa toa na Beaufort, toa na Nkoi, toa na Turbo. Nayebi te opréféré nini. Ye mpe amelaka na gene, basala mpe gene mpo ye moto Asombe asombe yo. Soki omela oyo amelaka bombe. Tala ngai napesi yo be 20. 20 oyo. Oyo na internet makasi. Nayebi te. Amela te lo mo eza. Mo ezali yango nalingaki mbongo oyo bosombela ye. Mo eloko bosombi na kilo ya ngulu. Kapela eza wapi? Kapela. Ezalaka na kapela. Eza Elongo te. Te kolonga ndenge nini yango ezali nde kapela. Bongo na Google na mbete. Pesa ndumba bazala. Sie sie. Mopono. Ezali. Ezali alemba. Emika mpe ezali. Abal. Pesa. Emika elongo na makambo ya sport ekoma na banduwa. Emika mopono. Baplace eza ebele. Imika wana na victoire. Eh, na tribunal wana, tribunal oyo eza na force wana. Eh. Na tribunal ya fa. Eh. Wana esika basalaka makambo yango. Ya totunaka kuna mpona nini? Te alobi amona na internet bafille yango. Ngai, noka bana na ngai. Basombe ayoni. Bayebi kuna ngai koi black. Basombe na ngai koi black. Papa bo kuna poto wana meyani oncle. Hein? Kuna poto wana meyani. Azaki komeyaka ba biloko mosusu. Donc, osobaka bambo. Papa, tika kotuna bituna to. Yango ntango okendaki kuna okutaki mpe na igeti. Igeti eyukola. Eyukola igeti. Eh, eyukola igeti. Azo bala. Eh, ye tobenganaki nabengaki mpe Ben Olondo. Ben Olondo. Ben Olondo. Eh, nabengaki mpe prophète Armand. Boni yaza Ben Afrique du Sud. Aza. Te aza awa na ki. Ben Olondo aza na Kisasa. Eh, anniversaire yo toleka ti. Oh, Ben. Bambongo na bino wana nazali basi te. Lobi tozokende lokola yo oyebi boye ngai na yo tokokende libala ya igeti ekozala be na limete awa. Ozalaka nimero no kuna to ozala nimero awa. Nini basamba bino te? Te fo basombela osimi. Bokosomba ye esimi mpo abatela ye wapi foni na yo? Ye azala na telefone ya bien te. Ok, longola simi. Tina simi. Ata ona yo. Wana foni na yo. Yo osala na mama na bino. Te nga mwasi na nga benganga. Yo ozala na foni te? Yo okumisa yo kuna mama mwasi na yo. Koli ezoya. Koli ezoya. Koli ezala na limelo na yo. Koli ezoya. Ndoko ofanda opema wapi? Eh, groupe. Wana soka biso couleur ke tosalelaka be wana. Na conteneur eza. Ah, na conteneur. Lokotika boti na ngombe na voisine awa. Na ngombe beta voisine, otinga boti. Yani. Ya bale. Ama beta na equipe ata maboma. Ah, ok, ok. Oyo atosaka na yo, moto oyo awuti États-Unis, bamoni moto oyo awuti États-Unis botosa ye. Oyeli ngai bilamba boye te. Obaki nini solo kwa ye? Obaki nini? Kota na photo. Nabeti no DV mbala moko ndenge nini kaka. Ah. Abata DV ya? Eh. Mbala moko. DV oteri oyo basali. Lelo te. Sika na sanza ya mitano oyo bazozila ozuta. Ozuta ozozila. Omoni ngai nasolaka na Nadia Nzuzi aza na États-Unis alobaki ajo oya boye mpo na oto boye nde babetaka. Nadia Nzuzi. Africa Food Business. Business. Mais non, eh, malila po tosala non maîtriser noko te. Yo koma kosala koba. Yo koma kosala koba. Eza nango mankoma eza nango nzinganzinga nazonga kafandisa otalela yanga mpe na lokwa libele natonga na motu lokwa yo noko parfois na msasi oyeba biso bien te avec litongo toza bien na bino bana tika bino nani mwana liboso nga oza moke akoma monene boye ntango ndoyo asu naye nalobeli cardozo obeta obengana mabe lelo cardozo akomi konyokola yo oyo nga na mwana miso na nga aonyokola yo mais okozwa décision te obimisaka mbongo yo moto ofutaka ndako yo moto osalaka nyonso mais alambaka te soit disant akoma na, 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 na soki mari spirituel grand frère ah. nayebi te oyo ya filme to nini oyo ezoleka soki cardozo alinga apendre biso na famille naza mokolo et je sais prendre une décision mais autant au moment voulu quoi euh, laisse-moi le temps je suis dans l'observation je sais comprendre je sais je sais surtout je sais ce que je dis j'observe et, et la décision que je dois prendre ça va ça va vraiment euh, elingi esala biso mpasi soki cardozo abotaki bana awa oyo toyoka mpasi no bana ya gesho bakei kosouffrir mais cardozo aboti te eloko te mais mpo ozongisa ye ovivre vie na yo à l'aise est ce que grand so nga na ye a na kati ya ndako nga na olambela yo te outi mosala okuti petit no alambi Barik, ne pense pas que tu comprends tout ça mieux que moi. Je sais comprendre les choses. Je n'aime pas prendre les décisions euh, à la va-vite. Mais j'aime bien prendre une décision ferme au temps voulu. Tika nayebi nini nakosala, naza mokolo. Décision oyo nakozwa ekoservir ye de leçon. Gafonete ya mpasi eza kotombola kaka bavalise mpo Cardozo akende nga mpo nasala yango to eza nini? Ntango oloba na nga ke non, yo oza mokolo oyebi kozwa décision grand frère, bato bango siko na balabala. Les jours oyo esengaka otombola bavalise, nakosala aussi mpo otombola valise na. Pour l'instant, ya gesho, ya gesho. Naye soko comprendre mpasi na nga. La mosusu yo omonaka otambolaka yo okoti. Amino Jackson Muya Aigle Blanc, ye moto azo apprendre ngaki amoni yo na nzela otambola ozolobaloba. Donc nga grand frère no problème. Attends, sikoyo namoni moto azopanzasanga makambo oyo eza yo. Toi tu me dis amoni nga na otambola, mais quand Aigle Jackson Muya m'a appelé, ayebisi nga yo moto racontele et ye abeteli Eric Kola, ye abeteli Eric Serge Shindu, donc abeteli Ciseaux d'or Mujahideen, bozwi sa bo Ciseaux d'or pe moi ayebaki makambo. Bokomi ko non. Amonaki attends. Ciseaux d'or amonaki Cardozo na balabala azoteya atuni nga qu'est-ce qui se passe? S'il te plaît, le problème me concerne moi. Toi, tu ne peux pas aller chanter à tout bout de champ que voilà, il y a Guécho. Moi, souci na yo. Non, ça, on na tu ne dois, tu, tu, tu ne vas pas te soucier de moi plus que moi-même. C'est non, ça, ça, non, Nabi, c'est tout à fait normal que tu te soucies de moi. Oui, je l'accepte bien, je le veux bien que tu te soucies de moi. Mais moi, je sais, je sais ce que je cherche. Et je sais la décision que je dois prendre. Je le veux bien ce que tu me dis, mais je le ferai au moment voulu. C'est pas parce que tu m'as mis près, et tu me mets pression, non. Non, tu as pression, tu mets tel saut carré. Yo mo ozo mona ke non, moi si moi aliko lamba te, Cardozo plus pire, aliko changer lamba te, grand frère. Moi comportement ni église ya ndeni nini? Au moins ça qui kota, na ko sokole un problème. Donc nyoso no yo, yo gobaka ba bêtises yango. So vivre na mukombe soit leki awa, o sentir robe wana na ebité. Barik, je suis un très bon observateur. Tu sais, dans la vie, tout le monde est observé. Même les observateurs sont observés. Je sais bien comprendre les choses et je prendrai une décision. Et ça sera une décision ferme qui va bouleverser les choses. Laisse-moi faire. Je pense que c'est bon. Ils ont dit, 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 tovandi kaka puisque moment te akomi Bible kaka. C'est bon. C'est bon, bah. Ah ouais, bah, maintenant, 100 000. Maman. Maman. Photo ya nini? Namoni odepose yango na mosi. Ya nini? Liza. Nayebisaka oyo bandaka na ke naza ba photo ya papa na yo. Papa Buta. Yango natuli ba photo oyo. Un jour, soki nga naza te, okokufa te, nakokufa te. Bozoloba na nga un jour soki nga naza te. Et puis ba photo na banda kosenga yango banda kala mama, otikali kopesa nga yango te. Napesi Oloba na nga yo nini? te, naloba na yo eloko te. Olingi oloba na nga nini? Naye naloba na yo, Bongo malgré kufa ye otika aloba nga. te, natika te. Liza, natika otika nga. Moko moloba na nga maloba moko ya bien te. Te, namoni tokomi ya grâce. Peut-être aboyaka po nayebi te soki azalaka na problème na nga. Na ye moko peut-être soki koluka ye, peut-être bokosolola. Namoni ke nao privé yo bolingo mingi. Peut-être soki anegligeaki nga, peut-être ya konéglige yo te. Nalingi kaka ke un jour soki okosepela oluka ye, malgré alobaka ke akabeli ngai yo, mais soki oluki ye bosololi, peut-être mpe kozwa chance areconnaitre yo lokola mwana. Yango wana bafoto napesi yo, okanisa nango mabe te, akufa te, akufa te, toza na yo mpenza. Azali wapi? Oyo ntango ka aza awa ndenge asalaka asalaka na Kinshasa awa, oyo nde ntango ayaka na Kisangani. Oyo ntango ayaka na Kisangani. Papa na oyeyo ntango okoluka ye pete mpe akosala ngolu akoyamba yo malamu, pete mpe alukaka yo. Naboyi koprive yo na bolingo ya papa na yo. Okokani eh? Na bilongi monene. Eh. Papa na ye. Ozali beau gars, eh? Mobali kitoko. Mobali kitoko. Bomba Olie? malamu. Olie? Eh, na nini otikela ngai naliaki. Tiako na biloko na oke bomba. Tiako na biloko na. Nayebi babotaka ye moko. Bon, nayebi te. Tozwa pe ata mosolo ya mingi. Oncle, biso tonga tosola no vraiment, oh, yo oza noko na biso, oh, sungela biso ndeko ayemba kitoko, abina bien, mwana ya Héritier Goga la Pulga. Héritier Goga la Pulga, mwana na ye sikoyo ayembaka. Nani komona? Jack Love Messi. Jack Love Messi. No. Jack Love Messi kaka oyo totalaka na ba YouTube. Jack Love moto akangi makambo oyemba na bana basi. Siko tolinga motu mwa atya ye loboko mpa Héritier Goga wana, donc lokola producteur, lokola yo outi mboka mopaya, oyebi valeur ya mosala wana ya oyemba. Jack Love aza na ye wana. Donc à part yango tonga mpe toyeba noko aye aye kaka mpo na koya makanisi nini noko aye nango. Et puis noko oloba komononiza Carole te. Oh, Carole noko bando congé ti olemba, c'est un zoba tout fait. Zoba tata na yo. Nga na pio somo. Noko problème eza eza nde oye na babiloko so babilamba ezali kalo boutique, kalo boutique Pomba swag, Pomba swag. Ye aza na kitambo, atekaka mutuka, elamba, donc bajoueur nyonso oyebi, bastar nyonso basombaka biloko epa na ye. Azaka na gap de 100 awa place atekaka mituka na ye. Yebisa noko ke bilamba ezongi kotekama. Bilamba nde banda otula mpo azwaka ye maneke, atulisa boutique, mais ntango alongoli ye bilamba ezongi nango. Akotya boutique manka. Ah, noko tika maneke no solo ya nzoto. Atie bilobaloba ko, et puis babilamba nyonso atekaka kuna ekokaka nga mpona taille, taille S ti sikoyo taille na nga eza toujours magnifique. Ok, na conteneur eyaki. Ok. Ok. Tout à l'heure faut tokina agence, tozwa biloko mosusu eza na agence avant baconteneur ekoma. Décor noko mboka nauti eyenga. Oncle eza na noko. Ok. 42 conteneurs. Oncle, quel ortège moko ekoya. 42 conteneurs. Quel ortège ntango ekoya. Cortège yo mpe lisusu. Noko olemba ye. Omoni conteneur mosusu nasali fusion na mo général grade akumbu. Ah bon? Ye leki na ye 5 kumbu, bashito kumbu, banoko boye kumbu, bamaître shoda kumbu. Noko babengaki général po ali nayoka mpo awumela na poto. Non. Mokonzi mobali ya maviki. Sikoyo Shoda Kumbu, mobali ya mama Pierre. Se Kumbu, mobali ya mama Wiva, mama na Chanti. Grande Kumbu abota Jennifer na Staron, ba petit na ngai. Eh, relation eza. Bomona ti ti mama tiki lupango nakenda poto. Sila benga bino. Te. Si bino bobenga nga bozwanga. Mais noko limbisa biso koyimayima ezalaka. Ta mama teka lupango. Surtout ye banda olobaloba. Te surtout nga penda na okufa soni te. Lokola 42 conteneur. Fi mbongo na eza nango ekomisa kaka 10. Yango nalingi naye bobolela mama na bino omoni parti wana. Toteka po 42 conteneur soki bimi. Soit natia yo kaka contact na Patrick Muyaya. Ajala jala. Nabia excellence. Excellence eh, Patrick Muyaya. Oyo ya informatique. Informatique quoi. Ya ya za porte parole non? Ya ya aza porte parole ya gouvernement. Patrick Muyaya. Patrick Muyaya. Son excellence. Ah bon? Oui. Natia contact na ye. Bien sûr. Bien sûr, nga naza homme d'affaires. Ndeti meme mwana ozomona. Naza ba ba ba. Basoda na taxi na oyo babundi na Ukraine. Minene kaka boye. Mais souffle même ti na Ukraine. Oh, oncle okomi ti na Ukraine. Ndeti décor namoni na poto soki na nini? Moto. Hein? Moto. Ok, so toteki lopango ba conteneur ebimi. Mbongo na kozwa pe nayaka pado memo na ngalema bakati yo lokolo. Oh, yo mema nga ngalema po bakete to bakatanga su. Bénéfice ya nani? Noko, ole toteka lopango na 10 conteneur oyo mbongo oza yango ekobimisa 10 conteneur. Tobimisa nao 10 wana, totikala kaka na eloko. Toko riske te. Wana kutu mikolo eleki nga nazali na mposa bateka yango mpo nabima. Obima okende wapi? Bapays ebele ti. Leti wapi? Gegu. Okende mboka nini? Gergu. Eza wapi? Oudan. Soudan de kasi te eza na capitale sikoyo ya, ya Vermont. Ate aza na raison. Capitale ya Vermont. Nde mpe tokesila libumu. Eza mboka moko basalango mpona kisa banyama. Vraiment limbisa ngai. Limbisa ngai mingi puisque nde na maltraité yo. Nyonso oyo nasali yo mwana nga limbisa ngai. Yango nazo regrete lelo ke na maltraité mwana na ngai moko na memi 9 mois na libumu. Parce que naza zoba te. Naza mama zoba te. Nyonso ozosala oyo nayebi yango. Ti ozo kokosa tata na yo ke osalaka accident, nayebi kolalaka epa mobali. Mikolo nyonso olalaka na ndako oyo te, nayebi kosi olalaka epa mibali. Donc presque na age na yo, oyebi déjà mibali. Oh pardon, osengi kobanda ezofinga. Nazofinga te. Moto soki asengi yo pardon na vie, il faut olukaka ayebisa biso ntina nini azosengi yo pardon. Meme epa Nzambe. Ntango tozosenga Nzambe elimbisanga, mais yebisa Nzambe pourquoi ozosenga bolimbisi. Mama Elisabeth Elise, mwasi ya papa Noël, papa Jean Noël Mbengai na Suède. Mwana ya famille Monji oyebi mama kulutu na yo, soki mama leki na yo. Oyebi eloni yebisi nga na butu. Obengi ye oyebisi ye nazo maltraiter yo. Mama, yango nasengi yo bolimbisi limbisa ngai. Vie na yo Prisca, soki ebongi gloire à Dieu. Soki ebebi, nakozala na besoin oyebisa nga eloko te. Lokola ngai moto nabimi mama ndoki, nazo maltraiter mwana na nga moko na boti, limbisa nga mama. Okotikala koyoka so monoko na ngai ya solo oyo ebimisa maloba mpo na yo te. Oyebisaki na ndenge mabe te, hein? Na ndenge mabe te. Atuni nga nde alobi mama no jour wana apeseli nga rapport na mpo nini osala bongo ndenge alobi te mama nde akomprenaka ngai te nalobaki te komaltraite lokola na comprenaka yo te yango moni natiki yo libre osala vie na yo oyo yo komona malamu sala oyo yo komona mabe kosala te nga na age na yo Prisca nayeba ye mobali te mobali ya liboso ya vie na nga eza tata na yo epuis nabima na ndako na nga bahonora na ndako ya baboti na nga bahonora nga ti bakotisa nga lopete na losapi ezalaki ya pamba te lokola te yo oyebi te Prisca ayeba kobanda na oyeba mobali ndenge ye moto bazokanga na la police na butu wana ka Prisca bake na ye mbala mo na nini na parquet okomaki prison te akomisaki yo kuna te buzoba oyo zela osala ngo na tata na bino nga te buzoba oyo ko zela osala ngo na lowi nga te nalingi kaka na biso lelo fais ta vie ne compte plus sur moi kotikala koloba te ke nazalaka na mama na nga soki nasali bo mama koloba mama na yo mpo na yo elle est devenue aveugle. Mama na yo mpo na yo nakomi sourde. Mama na yo mpo na yo vie na yo nayebi yango susu te. Yaya Mazuani moko nini mpona na bazanse biloko eh, te tokenda bana ngai bateyaki ngai biloko na afibi afibi kembo obe mikolo minei biloko ekomi ngai na bibongo yo te alobi te oyo totaka na zanse kosala soko mingi bakosa moko kasi obe mikolo bongo fifi boleli minusi fifi boleli minusi minusi mpe atindaka biloko bakutanaki na ye te ah yo ozalaki na oh, ye na france yo na états-unis biloko ya sika balobi nini ezaka une heure du temps france na états-unis ntina ye boye ko nakimi poutine ah. azoluka autilize bapoisonne nga baboma ngai yo osalaki ye nini nasala ya bokoko mpo na kosauve ukraine yo moto osalaki bokoko eh, nani nabengaki na bakongo eh, mwana nsemi atindaki bandika eh. na agence napesi na atindaki bandika po babamba ebomi 4 général ya poutine donc nokotamboli poto uta mpe oyengai na yo tosoli te te mm, grâce tala likambo nakendaki boye tala mbongo na jui yango oyo bakoka wana yo okoti ezali affaire ya muma yango wana ngai nazo odila mpo noki noki ebongaka moto okomi boye tokende wapi na kinkole to mpe soko tokosomba na sale vie tosombi bongo te tika baprojet mike wana oza na retard noko ayebi ya ye mobimba yo ma moto oloba tobanda na kosola biso mibali to maîtrise dossier bongo toyebisa basi bozala bata bilobaloba aye na 40 contener 42 42 Pierre 42 42 Pierre 42 pied te 42 conteneur 42 conteneur ya kobeta boyo okoya koleka na pulupulu ah ozomona esenga sikoyo noko omikiti 42 conteneur memele noko mai momema konki omeze poso meloba mai ya nini Ah, batekaka mbika makasi awa ya vanda nde basombe ayo ti yo yo komela mai boye bongo soko ozwi banyama yo okuti na mboka ya mindele na congo na vétérinaire na poto finalement ya poto osali nini po oza misala ebele osali na poto yo moko ka professeur yo moko eh, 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 omona mpe ozalaki mbomere omoni ozwi bavaleur na omoni président Fatshi eh. ti asala saut de mouton bongo nani asali desi ya saut de mouton kende omoni na omoni na saut de mouton eh. place batia banini babeto ya minene eh. zwa bire beta beta na poto ya gauche omona komona na kati ya beto me ngai nana makambo na osanti yango nazo olinga nayeba mbongo oye na yango eza dolare to ero oza makambo nini ah, nana makambo na osanti mituna oyo ya ngai ye yo oza makambo osali na osentir siko na osambela nzambe ezala bongo te ndenge ngapi na makambo na osentir kati na ngai eh, seke nzambe asunga biso ezala moko mbongo ngai na boma yaka na ngai na yo tosola nano na makambo yenga esaka 10 000 fo basomba nanga dendo tosola na yo na mwa shit na biso ya mabe shit ya wana shit na biso eza mabe eza mabe biso tolandaka noko biso toyokaka noko aza ndeko ya mama na ngai nana droit ya oyoka ye mbongo yo oye nango soki eza bayelo te otambolaka tambolaka nango yopesa ngai natala na mosengi soki olingi tokende banki soki eza family noko awa biso toya bana kasi na eloko nyonso wana yango mposa yebisa biso toya bato bana oyo baza mobulu kasi baza moyibi te nakosa yo te mwasi te naza na mwasi te na kisasa mpena bokosepela ndenge nini noko fami na bana kasi mwasi noko mama nzela ekutula lopungi ye abangaka basi me ngai nayebi nde balingatosola mpo nayebi yo olingaka basi ya minene na koluka yo te aloba nde papa israel ya ya boso na politike aloba nga motema na ngai esi ekomi kobeta tosola te noko mais naosambela nzambe vie na yo ebonga mama pardon kasi mama yoka te mama pardon eh, mama pardon kasi naza mwana eske okoloba nanga bongo vraiment nga alobi no mabe te epuis lelo okitisi mongongo kwani vi na nga nyonso ekoma etali yo te nasala parce que nazosouete kaka ya malamu nde ekomela yo limbisanga so nasala mabe na osala esu bongo riska osala nga eza osala oyo eza malamu mpona yo. Nyonso nakoki koloba si nalobi yango. Eza na eloko moko te oyo okoki kosala oyo ekotrouble su ngai. Eza te. Maman pardon kasi na osala na obanda ozonga esu butu te kasi. Sepelaka na vie na yo. Ozonga butu na kobima na nga. Sepelaka na vie na yo ozala na liberté ke ozala na mal à l'aise parce que ngai nakomi kobima mama ya ndoki. Prisca ozoloba na tata na yo mpo ozolela. Mama moto azotyanga mal à l'aise na ndako. Mama azokomisaka lokola mwana mongunia. Mama te nalongoli yo mwana mongunia nazongisi yo mwana na nga. Sala oyo motema na elingi. Oyo yo omoni ya malamu mwana na ngai sala. Oyo yo omoni ya mabe kosala te. Soki omoni okosukola basani sukola, soki omoni okolamba lamba, soki te tika eza ndako na ngai na kosala. Oza mwana na ngai zela ngai mona servir yo kolia. Moyimu olobaki mwana nzambe alala na kanda te nasengi yo pardon merci na yo bongo nalobaki yango na ndenge ya mabe yo obandaka likambo so eza moke koswanisa swanisa ngai yango nalobaki koyo otyanga mal à l'aise bana nyonso wana bamama bango baswana estce ata jour moko mama yango nalobi te mwana oyo aza respect akoswanisa mama na te lokola yo oswanisaka ngai olobi yango te mwana oyo baswanaka na mama na ye eske eza mabe azangi respect ngai aza na mposa obanda oswana na yo te prisca ngai naza na mposa yo otikala mwana ngai natikala mama moto aswanaka susu te moto na moto asala vie na ye etat de besoin na yo ngai naza mama na yo nakaboli yo nalongoli yo mpa na ngai te oza mwana na nga mais ta vie ne me concerne plus prière na nga eza ebonga oyoki nakoswanisa te naswanisa ko natya ko mal à l'aise ndako ya tata na yo mama sala oyo omoni naza na cuisine komeka kutu te komeka kutu te donc lokola nalobi ke motu na motu na vie na ye nzela nservir yo nayo natuta pondu tie pondu libanda ye mama oloba kaka bongo mpo nayesaki yo nabima mpo nabima te nayebi yo nde oyebi nde obetisanga motema te so olobi kaka oyo naolobi so esusu te mbamo natiki naobi na obima esusu te mama lelo paa na oyoka nanga te si nasenga ye nzela epa papa ana kei naoya comprendre que non ozalaki ndumba obangi na batatouage yango nde esalaka obota te na bazemi olongola kala ebele lelo okomi olata boye elo nini ezanga yo na esika onyokolaka grand frère aliaka te mpo yo omoke bagene omoke baprière biso bilono bima tika ndako na eglise yango oyo okomi osambela balakisi yo bateki yo teke folambela mobali donc oyaki nde osala so dongo créer église no awa o mama prophétesse na kati ya ndako o cardozo nayebi te eh. yo moko comprenaki keno tende naza boye naobota te mpo nalongola bazemi ebele na bomwana na kindumba nasali na mibetela batatouage mpo na aide bato oyo donc olingo sasiko na ironie ochange elateli nde mpo ozwa zemi so daye bakata oyo batrompe kasi batrompe oyo bakata ezonga susu et puis ya gesho te moto akatisa oyo batrompe omikatisa batrompe nono bavi na yo oyo osala parce que emonanaka cardozo emonanaka na miso kozalaki ndumba donc otrompe so nayebi te ye mpe eh, so mpe eloni yango envia awa so lelo nde okomi ser na e nga naoloba ya moyemba naoloba oyemba naoloba na yo bana oyo otondisela biso na bakiti mema mema bana bana yango ti donc ozwi ozwi composition ya ndako otie banunusi partout kobenga nga te naposa bana nkazi obenga papa leke biso oyo papa leke bamatia bafandi soki olingo obenga baye mpo olingo barcelone ya sika ongo sani Nga soki ongo obetanga sikoyo so ata oleli eke na nga nayeba ye j'ai une foi en l'éternel nzambe ya biblia natuni yo eh, eh, osaka na nga age ya 90 ans sara azwaka mwana boni boni hmm? nga moto nakokisi quarantaine te naza na elikya nzambe akopesanga mais senga no pardon mpona bakindumbu osana bazemi olongola nzambe na ngai témoin ata ntango nayebaka ete nalongola zemi te nasalaki eh, tala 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 lokuta tala lokuta yo mwa mwasi amikoma boye on peut ou ne pas kobota na mokili mais so oyebi ye. Ozo hérité. Onyokola yaya. Na royaume ya Onyokola Nzambe. grand frère. Nzambe atalaka nzoto te. Eh, yoka wana wana Oyo eza nzoto, oyo botikala nango yango tatouage wana. nyonso eza nzoto. Ye atalaka Ntango ando obetya tatouage obosanaki Seigneur Nzambe azalaka. Dieu des Te natuni yo armées. question ntango obetya tatouage Nalongoli obosanaki Nzambe molimo ya azalaka. Crédulité na nzoto ya bariki. Nalongoli molimo ya kotuka Tala. na nzoto ya bariki. Nalobi Mpona ya. bwaki yango na Oyo eza lumière important. ya Oyo eza important. Nzambe Mbongo nyonso yango osala. avisite yo. Sia. Il va te visiter. Tala, oyo eza important, hein. Ozwi biloko na yo. Oke mpa na bino. Oke vivre kuna à l'aise. Oyo tout, oyo nyonso eza diabolique. Kasi yo tambola Nyonso eza so ya diabolique tambola motakala mpo elambo mpe mindele basalaki. Non non, oyo ezali Na moto Bible asala osimbi yango, basala yango ezali kosala. koko na nga moto asala yango. Ah, Eza koko na. mondele te. Malamu. Ça c'est Loka diabolique. motuni moko ta bampese. Ba oyo nyonso Moyeki libomo olingi obela, kebela mpo na bino. Nzambe na nga osunga kovisite yo. Ta, omi Ntango liboma. osanti pénétration ya Saint Esprit, yo moko okochange. Pénétration, nga mwa mobali pe. Acaresse yo, otika bilamba oyo. Dieu Lata va basaki. te visiter Na na le nom mokili ya puissant lelo na de Jésus. 21e siècle, moto akilata Fire, basaki, po Holy Ghost, okomoyokela Nzambe. fire. Eh, Mai, mama, Nabi, mama. Étoile, obike mama akabenga $10. Mama, mama ti, mama, mama, étoile, mama, mama. Maman! Étoile! Maman! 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 Maman, étoile! Étoile! Nazawa! Maman! Maman, étoile! Maman! Maman! Mets-toi. Maman. Maman, maman, maman. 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 Maman, ça va pardon. Pardon, maman. Maman. Nazawa. Maman, kozanga boye te, maman. Mama mwana okosi ngai. Mama okosi ngai. Mama. Mama, mwana okosi ngai, mama yango banalakisa nga bafoto na ye ya suka. Mama kotika nga mama naza ya motu te. Mwana ozanga boye. Mama, naza ya motu te, noki wapi mama? Mama, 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 mama oyebaki okufa yango komoloba nanga maloba suka. Mama na bi oloba nanga maloba suka alobi eloko te nzoka nayebaki okufa yango ozotikela nga bafoto papa na ngai. Mama Étoile, mama otiki nga moko noke wapi? Mama yo moto ozala makasi nango oza force na ngai. Mama na obandeli ndenge nini nakondo ndenge nini mama nayebi eloko te. Mama. Motema ya moto sinde esika nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Ikisana nomitema, ikisana nomitema, ikisana nomitema. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Ikisana nomitema. Mitema ya bato, mitema ebiki te. Aleluya.